Kongo Zibula Meso TV ya la reine Omba, mopepe oyo bato bapemelaka. Bolingo vraiment soki ezalaki ata mbongo, me nasengi na la reine Omba apesanga ata alumenia. Mama yo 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 yo, otomatika ba mama la reine Omba, mokonzi ya ba mama la reine Omba. Chiparando denjusa elakisanga nzela, emeka saka merveille mila e mama wongo ya mama mama e. Mama la reine Omba, balobi oza mopepe, bapekisaka moto apema te. Wumela mama wongo la reine Omba e, la reine mama e. Puissance Jiparando ne makambo tata ya ba journaliste tout na pesi bino tout mbote vraiment pena papa na bino yeyo la fan du peanti bal bal na chambre na yaka pamba te na yaka par artiste azana makambo Jiparando pena anti bal bal na chambre soki na ye na yaka vraiment na pesi batu tout balingaka ngai mbote vraiment pena na pesi la reine Omba automatique ya ba mama Congo Zibula Meso TV vraiment pena bo s'abonner pena batu tout balingaka Jiparando bo s'abonner na kati ya Congo Zibula Meso TV na pesi batu tout balingaka nga mbote na pesi maestro de Bundes na pesi mbote siko za na pesi Emeka Kasaka mbote na ye pena koto na pesi batu tout ya Paris poto mobimba mbote na bino tout alingaka Jiparando la fan du pays anti balbal na chambre na esa bino na koyambela bino artiste moko tout jeune auta et pas déplique lelo aosala carrière na ye bokoyeba kaka nyonso awa alongwa po anini bokoyebela kaka na émission Jiparando vraiment pena na pesi bata poto tout mbote Emerode libanga ya talo na pesi yo mbote siko za na pesi Laurette Mumpala la tigresse na pesi yo mbote na pesi batu tout kaka ya poto wana mbote vraiment pena na yebisa bino na koyambela bino tout jeune chanteur auta pena pas déplique ye alongwa asala carrière na ye boyeba alongwaki po anini boyeba kaka na émission na pesi bino tout ba mbote tozwa nanu ye mbote papa. Ouais, mbote Jiparando. Boni ba santé. Talaka au moins très kitoko, veut dire que topesi nanu premièrement les bons dieux ba mbota ba gloire à trop po en fait kolongwa na biso tondime te ke ba makambo boto koko salango veut dire que tito salango veut dire que nzamba kuma makwa. So ya liboso première fois na yamba yo na émission Jiparando tokota na parcours na yo ti lelo okoma lelo tout jeune ti olongwa okoma pas déplique ti osala carrière no utaki nanu wapi? Ouais, tozalaki no na palais musique, oui mobika palais musique nde ezalaka veut dire que koyemba na ba tunnel na biso ezalaki tunnel lisu oyo tozalaki na ba Fabregas, ba Yasser Arafat, ba Fabregas oyo Check Fabregas kotaza na PC bambota. Fabregas oyo wapi oyo bozalaki na tunnel? Veut dire que président Fabrice kotazali, kotazali bambota trop. Fabregas oyo ya Fabregas pena Fabregas. Ouais, Fabrice pena ya Check Fabregas. Na tunnel na yo. Tunnel musique. Veut dire que tunnel musique place on ezalaki école, atelier quoi. Tozalaki ba Omba Kola, ba Robino Mondebo, ba Yasser Arafat, ba Robino Mondibu, ba Massa na yo ya boulot. Et en fait, âge eza muna mutazana âge na mais côté wana to anda travailler mututu ba petit pe bazaki ba VP bazalaki quoi. Dire que on ezaki biso po biso to bana oni, bana matete. Dire que tozaki ba Yasser Arafat, ba Ibrator et ba Fambi Fambiora, ba Flash, ba Masebele, ba Jaizino, dire que ba Omba Kola. Dire que yango wana na kumisa nzambe po fuya ya travail wana yango wana mona ba ndeko to ba émerger kitoko quoi. Parce que kotala tango ozalaki bongo à l'après omoni pena que te ezo simba te na que non pas déplique afula ngai. Te ezalaki no pas plique te ezalaki après wana Fabrice Alongwe na maison mère tonga tikale na poto et na yo kende maison mère et sali que eleka pe kitoko na komo vanda chez Kakol place on attend na yaki na kutaki nani masa na biso Diego Milito et nani Bouton Merlin Bouton Robino Mundebo et ngape bazwaki ngana ba ya misusu quoi. Tokomaki ko travailler ensemble chez Venanga Papi Kakol et tina yo sa pe test na la Zamba bazwinga pe na komo vanda chez Venanga Kakol et après yo mo bika test wana toke na malembe tout jeune ah to kosa mutu te Jiparando la fandi pe ba kenda malembe test wana oyaki nango nini obandaki o penaki we ranson azwaki yo accompagne penaki te tout jeune aye test obandaki na vocal nini? Ouais, nayembaki nzembo ya Fabregas wana taka Fabrice alongwaki bameka nga na eloko wana après ba Tokoyoka ngo Jiparando abuka lo problème te. Bolingo ya Diego, Ivi Matondo, Diego alela, Ivi Matondo, Diego alingaka yo na motema, kolinga moto na kati ya motema mpeza nango kaka loi ya nature. Blandine Pemba, loi de la nature eloba boye o kengo mbata kondi ndenge nini, jamais mokuwa neningisaka ye. Kevin Nastro, loi de la nature eloba lisusu boye. Veut dire que ezalaki yango taka mwa kala, dire que bamakambo ekomi ebele na tete. Vraiment, ntango obeti yango Werrason na bi te, oyo pena remplaçant Fabregas. Babule kutu babi oh, taka babengi ntioni babi ve, dire que ye aza na poto te, aza ndeko tso bani. Yo pena osepelaki bakopiaka yo, kopiaka no kaka Fabregas, président Fabregas, yo kopiaka no kaka ye. En fait, eza kokopie te. Ngai naza na style na ngai, naza na timbre na ngai. Ezali kaka koyemba, apesi nga eloko na ye, nayemba. Tout comme nakokoyemba yango bien, tout comme mpe nakokoyemba yango bien te, mpo naza artiste deuxième voix. C'est-à-dire nde mboka nde tolobaka, c'est-à-dire que nasalaka deuxième voix, biloko tu oyo ba deuxième voix bakoyemba na Congo, nga mpe naza na droit oyemba. Mais ndeti eloko mpena ya nani, ya Olivera oyo alongwa, oyo abetango mpena na Héritier, oyo bayemba nzembo ya Trésor Mputu, yo koolongola yango? Oh, c'est-à-dire que eza nango ko problème tina kosa ko betango na eloko ndeti nini? Bete eloko oyo kaka oyo Olivier ayemba na Héritier Watanabe, oyo bayemba nzembo ya Trésor Mputu, dio wana, beta vocal wana Olivier abeta. Diongo nde na tete eza te, so explique nga ngo na oyemba ngo. Vraiment mpena ndeti okoki te wana mpena okoki te. Jiparando buka lokuta te. Bon, ntango esalami bongo na maison mère, nayebi ke bafulaka bato ya nsoni, afulaka bato koma yo okende kaka boye, omonani mpe te, après toyemono pas de play. Ouais, en fait, ezalaki makambo to eza makambo ya temps et temps na ngai permettait te na ndenge ezalelela bato tu. Mais en fait, Kakola ndo alinga nga, Werrason ndo alinga nga e bandeko na biso mpe ya la Zamba basepele na ngai mpo mona. Babetela yo maboko te, bima mpo kuna yaka deux fois te, système ya 12 12, so osimbi te, babetela yo maboko. Rien, président na nga Pomba Niansa ayebi, eleka mpena bien taka eserango. Série wana Pomba Niansa mpe aza na kati. Aza na Wenge, serango Héritier Watanabe kutu azali. C'est-à-dire que elekaka bien fort. Eza kaka mambo ya temps nde permettait te oyo ekomelaka bandeko to ekomela ngai nde naye kosala ke nalongwe na ngai, nazongi palin, travail ti Pomba Niansa alongwe. E ndeko na ye moko place aza, Gandi Muyamba, nde koexpliquer nga te Pomba Niansa alongwe, so okoki oya, ekosala bien. Nde nalongwaki na ye, nasali test epa Pomba Niance e bazwi nga lisusu, nde tokomaki kotravaille, toprépare mpe album Ouverture. Na Ouverture nazalaki mpe na nzembo moko toyembeli na Pomba Niance, toyembelaki yango, todediaki yango epa Trésor Putu LL. Est ce que okobetela biso cha wana? Problème te. Ngai naleli yo, mawa ekomiami fidèle o lwalwa, nayembi na loyembo, mawa ekomiami fidèle o Trésor, naleli na koyemba nzambe, nzombo ekeleli mbila na nzete o repare ya poko oyo, likambo lokita grave o lwalwa, nalali nzala ya bolingo, pomba ye matala na wenze ya bitula, bebe bakomoteka mwana moto mata na talo moke, bakakola bakozwa kaka nga na ye mata na mbongo moniato, natekami vraiment na zando ya ngwanzu, bakumi nga korta korta kuluna endombi divagation, l'amour na yo ye bebe, soko tie na kosote bible olwalo oyo ocomprendre que moi je t'aime, bapigeon barukul rukul, bachien babwaye nya, bachien babwaye uu, bato balobilobi ye yeyeyeyeye o nzambe oza wabie oyo koya ngai problème moyo nini ekani ekwela tujene bao ndenge nini balakisaka moto na motema ke yolingi ye nga na. Vraiment pena tout jeune puissance Jiparano nde makambo, tata ya bajournaliste tout, bajournaliste tout, babebe, bonne nuit, tata na bino osala boulot. Vraiment pena kotala tout jeune oke pena pa leader oyo apesi yo pena champ, boyembi mpe na ye, boni sikoyo motema mabe, boni okolonga okese, okei otiki ye? Te, en fait, makambo tu yango toloba, makambo tu eza kaka Nzambe nde moto alingaka. Tout comme tokozala no mpe bien lelo boye, lobi esali ke toza mpe bien te. Eloko nini esalaki ke yo longwa, pas déplique? Pa Pomba Nuance. Ouais, Pomba Nuance aza leader moko, azala bien na biso, vous comprenez. Aza à côté azali, napesaki ba merci ya trop na ba félicitations trop pour makambo tout osala oyo eza honneur na ye. Et sala ke makambo tokomaki kovivre na orchestre, comprendre. Po en fait biso toza da ba grand garçon. Omoni makambo mosusu soki ezoke bien te, tout comme so mpe tokoki na biso oloba te, mais motema ezokaka kaka. So omonaki ah te, malamu natika na nga, nandima otrace no chemin mosusu. So mpe nakokufa, nandimi te ke nakokufa, mpo boulot oyo mpe toyebi ekotela biso kaka. Eloko nini esalaki mpena ke esimbaka te? Ngai nalingi nayeba, mpo Jiparando ya mambo yaka nde vérité. Eloko nini esalaki yo kaka na Pomba Nuance esimbaka pe te? Te, Jiparando nde azoluka kaka nabimisa biso na lobi. Mais awa nde sikoyo mabe nango, sikoyo awa nde yaka vérité. Basali yo mabe, basali yo mabe, yo mpo obeti faux, obeti faux. Yebisa bato baotala yo, mpo Jiparando esengaka vérité. Ntango yo ozokosa, esimba te, mpo ntango otyela Déplique Pomba Nuance micro, alobi ba vérité, yo nde soki okufi. Yebisanga vérité, nini esalaki yo olongwa pa Déplique? Ouais, eza baremarque oyo mpe ntango mosusu nakoki koloba oyo ekoki koaider mpe bandeko na biso. Ouais, eza ke omoni na baorchestre, premièrement eza bamusicien, bato basalaka boulot e bazomérite au moins bavaleur moko boye, comprendre. Tokozala te ke ngai nabengisi bato mo bo baya répétition, ngai navandi na kiti, tout comme basali yango nga te. Mais so basala bandeko na biso, eza faux. Ntango mosusu yo ovandi na kiti, telema, telema, bapesa ntango mosusu mutu moko, mais yo nde mutu ti omoni ti torespecta bamusicien ya maison mère, mpo bapesaka bango valeur malgré ba 12 ezalaka nango. Mais 12 tokolakisa na public te, ocomprendre ke botemi na public, baolakisaka te boye boye, comprendre. Babiloko wana eza baerreur moko boye, faut babongisaka yango, mpo makambo ndeti biso tomona baplace towuta, na ndimi te ke tokosala yango. Bamusicien, quel que soit défaut ou qualité, bamusicien na biso tokosala yango te. Ekozalaka te musicien nde osali boye en coulisse na bayaya na bamusicien tu te, kosala eso bongo te, non, na miso ya bato, public, mpo public yana ti baoyela bandeko oyo oza na bango wana. Omoni ti tokumisaka ntango mosusu bamise, mpo totiaka maison mère, mpo bamusicien maison mère nde tando otala bango trop, ti tokumisa bango, mpo Werrason badéfaut to banini na mabe na bango alakisa yango mpena na public te. So ekomi loba nde boulot, soki okoka boulot te, wana ekomi makambo na yo ke makambo moko boye osala musicien moko boye kata, mpo banani basepte. Babiloko wana ezalaki mingi na orchestre. Pas Déplique Pomba Nuance, trop de kata. Kata kutu te, mpo ye moko aza bien, mais biloko moko boye mike mike, musicien bapesaki kaka valeur. Napesa bino valeur te. Ye azopesa biso valeur, mais yo mobi kaka. Ozobomba Pomba Nuance, Déplique apesa bino valeur te. Pomba ando apesa biso valeur, mais entourage na ye, ocomprendre, entourage. Entourage ne kosa te ke yo longwa. Te, ekokosala, mpo babiloko mosusu oza mpe motu, ocomprendre. Motema naza motema kopale te, eza motu moko boye ntango nayebi te so ezalaki ntango mosusu prêtre ye moko ando atinda bango, mais biso tondimi te ke prêtre ye mo moto ando atinda bandeko. Ntango olongwe à la presse, sikoyo ntango obandi carrière no, eloko nini ya liboso osalaki mpo baconfirme mpe nake tout jeune makambo? Ouais, ntango nalongwaki, babule eyaki ebele, nakendanga batest kote mosusu, mais natalaki eza importance te, po place towuti ezalaki da formation, po toki omonaka mamu tomonaka na baorchestre misusu. Formation oyo ya yo, ozwaki pa Déplique to ozwaki pa Wera ntango okende maison mère? Nazwaki epa Pomba Nuance, epa Pomba Nuance. Formation no mpena pa Pomba Nuance. Bastudio ya danger toyembango epa Pomba, e baconcert ya minene batikeli yo micro, yo moko leader, babiloko ezwaki epa Pomba Nuance. E ntango tolongwe, soki ekomaki faut kobule nini akosala na vie, e yango wana natalaki naza mobali, nakokosigne mpe côté Herman Kasonga aza, napesi bambota trop, po ye moto encourage mpenza nga trop, sala makambo esimba. Nde toyaki toyosala nzembo moko bo wana, Déception Maketo, Déception, bato kutu na bapalin deya bayebi yango. Mekango nanu mpena, mpo bana kini bacomprendre mpena, Paris, Poto, États-Unis, partout, Evariste Abdallah Mavinga, tala, landela mpena masolo, Jires Livre, landela masolo. Déception yebisi nzoto fokota hôpital, na mbeto garda malade, kozala susi bebe okoya te, o posinye liwa na ngai. Kongo Zibula Meso TV ya la reine Omba, mopepe oyo bato bapemelaka. Bolingo vraiment soki ezalaki ata mbongo, me nasengi na la reine Omba apesanga ata alumenia. Mama yo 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 yo, otomatika bamama, la reine Omba, mokonzi ya bamama, la reine Omba. Ciparando Denjusa, elakisanga nzela, emekasaka merveille mila e mama wongo ya mama mama e. Mama la reine Omba, balobi oza mopepe, bapekisaka moto apema te. Wumela mama wo wo, la reine Omba, la reine mama.